yokela biso mawa eloko nini tokosenga lisusu makila na ya talo oyo sopaki mpo na biso toza na moto mosusu te yoka libondeli na biso epai na yo po ete yo mobikisi yo mosungi yo nyonso na biso kotala mabe na biso te yokela biso mawa biso tozali basali na yo yokela biso mawa biso tozali bandimi na yo yokela biso mawa masi ya Yesu yokela mboka mawa likambo nini esilaka te lisumu nini ebimisika okolo oyo koki kolimbisa te a Yesu nanga biso bamama na yo lelo tokolela po toboti yo toboti mokili yoka mawa yokela biso mawa loko ezali bokoto na yo tozala moto mosusu akokela biso mawa te tokutana kala yoka ngai mawa na Yesu yoka ngai mawa toyebana kala yoka moninga mawa Yesu yokela biso mawa elika na mikonzi te elika nyonso topesa na Yesu tobangaka bato te tobangaka nde masumu oyokelaki bakoko na biso mawa mpona ye biso te yokela biso mawa yokela Afriki mawa ngolo bangolo ngolo mawa yoka biso Amen. Boboto na kombo na Yesu. Bana nzambe ba Kristo na Yesu elakebelemi. Mokolo lelo ezali mokolo monene. Mokolo na ngolu. O Yesu Masiya nyokwa makine kulusa tankisaki makilani na ntina na yo moto na masumu. O zalaki na boumbu. O satana nyokolaki yandimaki kokufa. Kosopa makilana na ye na ntine to kangolama. Ozwa kimia. Tango moko lelo zala concentré motema na yo makanisi na yo nyonso ezala pa Yesu Masiya ezala na tanga mateya elendiseli ba seremoni nyonso moko lelo lingete makanisi na yo nyonso ezala pa na Yesu Masiya pwete uyonde po kutane moko lelo uyende ko senge pa ene na tinete ngolu makilana yo ane peto la yo sala misala kat na yo epeso kimia na ngesike zali moko na moko maboko na tolo kanga miso to bengani mabe satana santu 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 sambeta ta mozilanga nyonso ozalaki ozali seko na seko santu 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 sambeta ta mozilanga nyonso ozalaki ozali pe ozala seko na seko santu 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 sambeta ta mozilanga nyonso ozalaki ozali pe ozala seko na seko na kumu his kupimisa molimo na mbindo satan ozana nguya te kobelema katunanda kuna nzambe eska ba omona nzambe basangani kubondela usakola sango malamu ko encadrer ba pate moko lelo satan zana nguya moko te kozwa bokonzi ne siko na kola klima bena kubimisa na komona Yesu bima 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 kimya na komona Yesu kubure his na kobela milimo nyonso la ba pate ya ba omona nzambe
Weza na bolembo ezonga kisime beti mabako evana bandako milima wana nyonso. Bili peresmasia. Luna boka Satan. Bili peresmasia. Kimia na komona yes. Komona yes. Lianga na biso moko alela. Ipitama. Kimia na komona yes. Ba ceremony nyonso moko lelo. Ezala mabondeli mateya lendiseli. Lipamboli ba intervention moko lelo. Pitoma. Kimia na komona yes. Na kobela milimo nyonso la bampata ba omona nzambe zonga kisembeti mabaku. Pere peresmasia. Luna boka Satan. Moto nguya molimo santo. Kita kaltna biso. Pila kaltna biso. Luna kaltna biso. Kimia na komona yes. Santo. Nzambe tata mozina ngani nyonso yo zalaki ozali poko zala sekona seko. Santo. Nzambe tata mozina ngani nyonso tata yo zalaki ozali poko zala sekona seko. Santo. Nzambe tata mozina ngani nyonso tata yo zalaki ozali poko zala sekona seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mosinanga nyonso yo zalaki ozali pe kozala seko na seko.
Santo, santo, santo. Nzambe tata mozinango ya nyonso yo ozalaki ozali pe kozala seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozinango ya nyonso tata yo ozalaki ozali pe kozala seko na seko. Moto nyonso esika ezali afukama. Solo nakondima na motema solo nakosanjola Nzambe ya solo. Alleluia, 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 alleluia. Nkembo na Nzambe Shala Senayo. Alleluia, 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 alleluia. Kemona Nzambe oyo esekwe kozala Senayo. Oh tala tala nzongo ya lobi sala na biso akotima na motema solo ya solo na kosanjola Nzambe ya solo. Alleluia, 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 alleluia. Nkembo na Nzambe Shala Senayo. Alleluia, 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 alleluia. Nkembo na Nzambe Shala Senayo. Hawa yo timeli pe esengo sukate oebo kondo kita masumu okozwa pe esengo sukate mbaya solo nakozimara motema solo ya solo kosanjola Nzambe ya solo. Alleluia, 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 alleluia. Nkembo na Nzambe mweko shala Senayo. Alleluia, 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 alleluia. Nkembo na Nzambe mweko shala Senayo. Tala mwana na pate oya lo
Santu, santu, santu. Nzambe tata mozinanga nyonso yo ozalaki ozali pe kozala seko na seko. Santu, santu, santu. Nzambe tata mozinanga nyonso yo ozalaki ozali pe kozala seko na seko. Santu, santu, santu. Nzambe tata mozinanga nyonso ozalaki ozali pe kozala seko na seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Kristo mokonzi mozasali kona se tata tika komole kumisa mapesando rama. Tuzongisi matondi na boka no tata na lokumu ya mwana Yesu Masia. Na bolingono monene ya solo tala ningo batila kilibotro mwana nzam. Poso mozalaki na bango tambulaki na bango batila bango pe mokolezeli mokolo moko monene. Yangana babele mepai no ndako no kolo nanguya. Esika moko na ndako na nzela conference mwana nzam na nzela internet mwana nzam. Bazali ko lando moko la lelo. Yangana tiki mikuma ya moko na maboko mwana nzam. Ete moko lelo yo moko mulimo sante kambalianga lino mwana nzam. Ete ba ceremonie so moko lele ka nguya mulimo musom. Yangana tiki la ko katna maboko na yo. Ilake bele mikono ngwe liboto no bacha maboko na seba bonde la mwana nzam. Ete libondi moko momuna kotinda kono ngwe ko petula ndako ne petula misano moko lelo. E petula pe balingamno so bazala ndako mwana nzam. Yangana tiki nyonso katna maboko na yo. Na ndima solo molimo musonte ko sunga kona nguya. E ko kosala misala moko lelo mwana nzam. Ezo esika na ndako no moko lelo. Ba mo no bakosala lotomo no mwana nzam. Eza l'évangile c'est la prophète no kona nguya. Olata ba mo mwana nzam. Ete mosala bakosala kona nguya. Eza la pona lokumu no mwana nzam. Bandi bino nyose esika zali ba kona nguya. Eza na bandako mwana nzam. Esika zali moko na moko kona nguya. Makanisa na bango bango zala sepa na yo. Na tikinyo so katu maboko na yo. Ilake bel moko na nguya. Oli bota balela ke pa no mwana nzam. Libondi limoko na moko kona nguya. Eko ko petro mwana nzam. Pe kitangolo kona nguya. Pona ko limbisa mwana nzam. Masumu bipengo ni mabunga nyonso mwana nzam. Pwete yoyo kaka batuna masumu te mwana nzam. Kasuki libondi limoko na moko kona ngwe ndima mwana nzam. Ete yoko sala na trete mwana nzam. Libota no ngole kitana bo limbisa masumu kona nguya. Yaona tike la kona maboko na yo. Santo, santo, santo. Nzambe tata zalaka zali podala seko na seko. Santo, santo, santo. Yawa zalaka zali podala seko na seko. Santo, santo, santo. Yawe mozira ngonso podala seko na seko. Njambe yo kelanga mawa lokole chilipo boto na yo. Katangolo monene bombe bipengo ina ngai. Sukolanga malam kolonga mabe na ngai. Petulanga na masumu nanga poete nebe pengo ina ngai. Pe lisumu nanga ejeli boso na tango nyos. Na sele mabe pena yo ebele pena yo moko. Na sele mabe na miso na yo zali sembo na likamuli lobi yo. Pe kate na yo jali mpito. Talanga na botam kana bokesa ne pe mana nga jwa ki jemi katna lisumu. Tala yo lingete sole sole katna motem. Yebisanga boyenge bene katna ngai. Petulana izobe pena ko jalampet. Sukolanga ipena ko jalape lokola pembe. Yo sako sepela pe sengo ete mikomi bukio mezo esengo lisus longole longono na masumu nanga pe pancha bokese nanga nyos e njambe jali selanga motema na peto pe sa molimo na sikana bonga bene kat nangai bwakanga mo sikana longone yote pe longwela ngai molimo na bulete zong selanga sengo ko bikisa na yo pe kanga na molimo na kondimana bona ote anjela na yo epa na bao bakopengwa kayango pe batra masumu bakobute pa na yo e njambe sikolanga na ekwela makila masopani njambe na kobika nangai pe lemo nangai ke kumisa boenge bene na yo kolo jiple bebu nangai pe monoko nange ko sakula lokumu na yo sokolia kimbe kambere pesio yango ndeko sepela kana makabo na kotumba te makabo majeni malamu no isana njambe jali molimo motutami njambe ko boya motema motutempe pena mawate nangol na osala siona malamu donga lusuma pa na Yerusalem bongo sepela makabo na benge bene nambe kara kotuma pena mbeka mobimba bongo bako bomela yo ngombe bal na etumbele na ye santo santo santo. Yahweh Nzambe tata mozinanga nyonso zala koza ipozala sekuna se. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozinanga nyonso zala koza ipozala sekuna se. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozinanga nyonso zala ki ozali pokozala seko na seko. Alléluia, alléluia, alléluia. Yawe na bibele mozer sirali kona se tata tika kombone kumi sama kombone santo lama. Tuzongisi matondi na mboka ndo tata na lokumu ya mwana Yesu Masia. Na bolingono monene ya solo ozalaki na liboto no mwana nzam. Batiaki mabolongo na se kolele pa ino kolona nguya. Tundimia solo molimo no mosanto molimo na nguya mwana nzam. Esili koza bokozi kat na ndako no kolona nguya. Kitisa ngolo kolimisa mabunga masumu nyoso mwana nzam. Ete makola lelo libondi le tanga mikolo na nguya. Esala misala katna libota na yo. Epetole zala ndako na yo. Epetole lenga ni mokwalelo. Nyose koleka mokwalelo mwana nzam. Ezala pona lokumu na yo. Yana tike lako na maboko na yo. Na dima solo ngongo kolo na nguya. Ete molimo no ya kontro mwana nzam.
esili kozwa contrôle na ndako na yo wezeli kopesa bokonzi te mwana nzambe ekele mosika kolo na nguya ete bandeli yangane koma na suka nango ekamba wana nguya mulimo mosambe na tiki nyonso kati maboko na yo bandi bino nyonso mwana nzambe esika ezali mboko na mokoko na nguya mayele makanisa na bango nyonso mwana nzambe ezala sepai na yo na tiki nyonso kati maboko na yo elake belemi ko na nguya oli bota bayokaka maloba na yo nazala kunimete mwana nzambe ete milimo nyonso ko na nguya weza bisika ndenge na ndenge mwana nzambe ona ni bakoti te ko na nguya pona kolando mwana na nzambe na nzela ba lili kolo na nguya eto belemisa bango mwana nzambe baya na ntine te basangana po bayoka maloba na mokwalelo na tiki nyonso kati maboko na yo kimia bolingo na yo ebatela libota na yo lelo bikino mwa seko boboto na komona Yesu bana nzambe libota Yesu Masia elake belemi o moko na moke sikezalie ayoka maloba bo moy o nkola ina ngomo kwalelo yangezali ko senga na moko na moka matabuku na yesantu pezali ko senga mabongo na diagonesse Agnès bondela ya molitena biso tanga mokolo lelo. Amen. Boboto na komona Yesu. Bana nzambe moko na moka kamata buku na santu. Tolina biso moko lelo ezali bongo na mokanda ya Apocalypse. Chapitre 1er verset akotanga bongo ezali 5e verset. To Apocalypse chapitre 1 verset 5. Na kotanga na kombo na Yesu. Mpe na Yesu Masia ye motatoli na sembo ye mobota mina liboso kati na bakufi ye mokolo na bakonzi na nse pe na oyo alingaki biso pe asukoli biso na masumu na biso na makila na ye. Amen. Mpe na Yesu Masia ye motatoli na sembo ye mobota mina liboso kati na bakufi ye mokolo na bakonzi na nse pe oyo alingaki biso pe asukoli biso na masumu na biso na makila na ye. Amen. Bongo na français tokotanga pona bayeba yoka kalingana malamu te ezali bongo Apocalypse chapitre 1er au verset 5. Et de la part de Jésus-Christ, les témoins fidèles, les premiers-nés des morts et les princes des rois de la terre, à celui qui nous aime, qui nous a lavé de nos péchés par son sang. Amen. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozina ngani onso ozalaki ozali poko zala sekuna seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozina ngani onso ozalaki ozali pozala sekuna seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozina ngani onso yozalaki ozali poko zala sekuna seko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yawe na bibele mozali silali kona onse tata tika komone kumi sama tika komone santo nama. Taliko zongi sama tondi na boka no tata na lokumu ya mwana Yesu Masia.
na bolingono monene ya solo zalaki na libota lokolo na nguya babelemaki na ndako ndo tomoko na moko esika ezali na ndako ko na nguya wazali kolando na ngungo mwana nzambe tondimi ya solo babonelaki batika mabolongo na nse kosenga bolimbisi na masu ipaya lokolo na nguya yo limbisi masu mokitiki ngolo lokolo na nguya pwezeli la kamoko monene obayoka katolino mokola lelo ndenge singa ki diakonesi no tondimi ya solo lokolo na nguya ete bao muno ezali évangéliste nous la prophète no ko olata bango lokolo na nguya ou utiliser bango puissamment na tinete malobe kumakata bango ezala se uite pa ina yo mitema bandimi na yo seleze sika ndenge na ndenge sika nyoso bazali bango kononga makanisa bango ezala se pa ina yo bayoka nino ye nango moko lelo yango na tiki ngongo kata maboko na yo kimane batela libota na yo lelo bikino baseko boboto na komo na Yesu bana nzambe tokobandela kotanga makomi pona bayeba monaki malamu te to bazana ba Biblia te to bauti kokota sasa ipi to sikoyo tolina biso moko lelo ezali bongo na mokana ya Apocalypse chapitre 1er verset kotanga ezali bongo verset 5 na kotanga na komo na Yesu mpena Yesu Masia ye motatoli na sembo ye mobota mina liboso kat na bakufi ye mokolo na bakonjinanse pena oyo alingaki biso pe ya sukoli biso na masumo na biso na makila na ye amen moko na moka kanga buku na ye santu mayele na yo motema na yo makanisi na yo nyonso ezali pa na Yesu oyo aye kopesa toli mokolo lelo amen libota amen bana nzambe bauti koyoka ndiki makometanga mi mokolo lelo ezali maloba oyo to prophétie to makamo Jean amonaki na bokontina likolo oyo amonaki o patatolaki makamo na Yawe pe atatolaki misala na nkolo boyeyi na nkolo yangwana mokolo lelo aye na ntinete apesa bino maloba oyo amelibota maloba na ntina nini pona kolakisa valeur na yo moto valeur soko za mokolo lelo za na valeur obiki ezali pona moto moko oyo ayi kotatole mokolo lelo oyo ezali ne Yesu Masia na nzela na makila na ye o atangisaki nango ba Golgota yango mokolo lelo ayi kososolisa yo amelibota amen nango tona na sengo mokolo lelo ndenge zingonga oyo otika banzela nyonso oyo kaye mokolo lelo poetza maloba ya lipamboli maloba ekosunga yo maloba ete soko vansa na motema na yo ekosala misala kat na yo ekopeso kimia na molimo ko na mosuni amelibota nango boyoki ndenge makomaso de taille mokolo lelo Jean alobaki yango soki alobi maloba oyo alobaki yango na oyo babengi 7 églises oyo ezalaki na Asia to na Asie alobaki na bango maloba oyo ya monaki alobaki na bango na moni na likolo esika tata Yawe oyo azalaki ye mokonzi na nguya oyo azalaki azali pa kozala nseko na seko na moni ye na trône na ye ndenge avandi elongo na cet esprit oyo ezingaki ye kokumisa ye alobaki na monaki bango na nzela na ye nde na maloba na ye nde na makanisi na ye nde na motema na ye nde yangwana nde bopambolami yangwana nde bozwi kimia na ngolo ya Yesu Masia amelibota abi na nzela na ye o tata ayokaki mawa na ntina na moto alingi yo moto alingi to beba okufa oza na mpasi otambola na masumu okufa na lisumu olela katango nyonso yango lobaki ayaki na esengo kati na yo ayeko peso kimia na ngolula mwana na Yesu Masia yango boyoki lite na biso tanga moko lelo bien que tata nde mutazali kosala kati na yo moto kasi ezali na nzela Yesu Masia oyo ndimeli oyo ndimaki akita na nse anyokoma akufa asopa makila na ye na ntina na yo bika na ntina te ngolo masumu ezala kati na yo oyo ndimeli oyo azali kolanda ye oyo azali kotambola na ye amelibota yango tata mupesi na kimia asala kiete yoza na kimia
Po ete amonaki ete okomaki mosika engebe na nzela masumu. O Adana Eve basalaki na jardin d'Eden esika bazalaki o batiaki bango na bisengo na makambo nyonso. Tango basalaki masumu bapengwaki bolingo na yo moto ekabonaki na tata pe masumu lokola ekotaki masumu ande memelaki yo bampasi mikakatano kufa yaki kati na yo amelibota kasi esengamaki na bolingo na ye alobaki te esika ete ngolo ekita kati na libota oyo bazwa kimia ngolo na masumu ezala kati na bango yango alukaki solution yango nelite na biso mokolo le ya lelo amelibota amen ya alobaki atako na kopesa bino kimia atako ngolo ekokita kati na bino kasi esengami ete ezala na nzela mwana na ngai Yesu Masiya yango nde boyoki lite na biso mokolo lelo ya alobi nini na 5 alobi boye pe na Yesu Masiya ye motatoli na sembo ye mobotami na liboso kati na bakufi ye mokolo na bakonji na nse amelibota abi pona ye na nzela na ye Yesu Masiya ozali motatoli na nsembo o ayaki asalaki mabete o asalaki malamu na mokili o asalaki na témoignage ya malamu o azalaki na komikitse pe na tata o asalaki makambo tata na tindaki ye atosaki atambolaki na malako na nkolo na tato atindaki ye yango boyoki ete balobi ye motatoli na sembo amelibota azali na témoignage moko malamu pe ya solo soko kangami na ye otamboli na malako na ye ye pa kotatola yo na sembo nyonso epai na tata amelibota yango boyoki makoma sante lobi na biso mokolo lelo abi ye azalaki motatoli na sembo po ete esengamaki ya o azalaki na lisumu te o azalaki na mabete na mabunga te po ete akokangola yo alongola yo na masumu alongola yo na bamikakatolo ozalaki nango na bampasi na nzela obalaki kotambola nango o tata asepelaki na yo te o ekatisaki yo bolingo na tata alobaki esengelaki ya me moto nge esenga azala moto moko ya sembo moto aza na masumu te o boyoki makilana ezalaki sans tache yango wana baponaki Yesu Masiya akitaki na nse andimaki aye kokufa mpona yo amelibota kasi po ete masumu nelimbisama ezalaki na nzela nini esengelaki makilana Yesu pa na libela ningi boyoki mokolo lelo pona oyo alingaki biso pe asukoli biso na masumu na biso na makila na ye amelibota lokola alingaki yo mingi esengelaki makila na ye tanga makila ne sopana o boyokaki anyokamaki na ekulusu makila ne tangaki na ntina ete ngolo ekita kati na yo bolimisa masumu ezala kati na yo po ete ntango ozali kotambola na masumu ntango ozali na masumu ndenge boyokaka na makoma selobi ete lisumu yango nde ememaka kufa lifuti na masumu ezalaka toujours kufa amelibota moto mosusu ozali kotambola ozali kotambola masumu yokani so ozala nzoto malamu zokane spirituellement ntango mosusu ozala mokufi amelibota yo ozali koloba makambo nazali kosala bazali komona ngai te ozali kosala masumu ozali kosala makambo mabe ndenge na ndenge or koyebi te spirituellement osokufa na yo kala amelibota nango esengamaki ya ye moto na sembo motatoli na sembo o azalaki na makila sans tache o azalaki moto na sembo o azalaki na lisumu te aya na ntina ete anyokoma makila ne wana ya talo makila ne wana na ngolu ekita kati na yo na ntina ete masumu na yo nyonso malimbisama amelibota esengo te eza na moto mosusu te ntango ye azali kolela azali kofuka bapatata azali kolobela na ntina na yo bana nzambe na yo moyengebe na ozali kotambola na malako na ye ozali kotambola na ekambeli na molimo ozali kotosa malako na ye ozali kokima masumu ntango mpase ye soko beleli Yesu Masiya akofuka mipata na tata akotatola yo akotatola misano pa na tata yoka te akoyoka yo soka yoka asala te asala akosala kati na yo amelibota atako ozalaki na masumu bana nzambe kasi ya solo
Soko mikitisi pa na nkolo. Osengi bolimisi na masumu bana nzambe. Lokolo ezali moto aza moto na sembo. Moto ato na nsembo. Aza moto na masumu te. Yenda komema requête no pa na tata. Akolela lobi o tata. Tala ndeko oyo. Tala mama oyo. Tala ndeko mobali oyo. Tala lenge oyo. Aye kolele pa na nga. Nga na yebi ye. Aza ko tamla na malako na yo. Azali ko kima masumu. Azali ko tosa malako na yo. Tata olobi nini? Tata sala to sala te. Akusala. Ameli bota. Ezana nanzela musuite bana nzambe kaka na makila na ye esenga ki makila na ye esopana pwete yobika sacrifice wene senga make sala mabana nzambe nekulusu po yobika ezana nanzela musuite oh ya solo nga eza soki nazwi kimia eza pona bakoko nanga so nazwi kimia ezali pona likambo songolo te bana nzambe pona mundimi bana nzambe yeba ete tango uzali koyana ndako na nzambe tango uzali kozwa kimia bana nzambe sosolete ezali pona ngolu na makila na Yesu Masia ezelo ko musute yango boyo kilite na biso moko lelo yabi mpe Yesu oyo azali motatori malamu o azali moto na sembo o azali moto na masumu te Wazali ko tabla na boyenge bene. Wa komplisa ki makambo tata tina ki miso tata tina ki na komi kitsa nyonso. O tata sepela ki na ye. Ye wana ne na nzela makila ne wana. O ezala ki makila zanga lisumu. Makila na mbindo te. Yango esengela ki aya asopa yango. Na makila ne wana yango asombio na makambo nyonso bana nzambe. Amelibota. Kufa na ye ezala ki mpamba te. Tanga kufa ki bana nzambe. Amemaki masumu na nyons, amemaki bokese na nyons, amemaki kozanga kobota na nyons, amemaki malade na nyons, amemaki kozanga kimia na nyons, amemaki kozanga lipal, amemaki chômage na nyons, amemaki yango na ikulus, amemaki yango ta bakunda ki libera na libera. Amemaki yango nyonso. Betanga kufa kitanga seko ki bana nzambe. Lisekwa na bana nzambe. Yango nende ya kupesa bomoi. Lisekwa ni kuona nguya. Yango nende ya kupesa yo kimia. Lisekwa ni kuona nguya. Yango nende ya kupesa lopiko. Lisekwa ni kuona nguya. Yango nende ya kufungula banzelo na mosala. Lisekwa ni yango nende ya kupesa kimia. Sante malamu. Makambo nyonso na yo. Eza la polele. Eza la malamu. Osepela. Amelibota. Amen. Esengote. Esengela maka kufa. Makiane tanga. Tanga kufi. Bakundiye. Akena makambo nyonso na bampasi na yo nyonso esengote abundaki nango nekulusu abundi nango abite na komema ngo na kokende nango andimaki amemaki yango nyonso bamaladi na yo kolela na yo kozanga kimia kozanga kobota célibataire na yo chômage na yo nyonso amemaki yango na kunda na ye bakundaki nango après 3 jours asekwaki tango asekwaki bana nzambe ayelaki yo bénédiction ayela ki kimia ayela ki lobiko ayela ki sali ayela ki ngola bolimisi na masu esengote haleluya amen loba Yesu azali na bomoi soko bike zali pona makila na ye makila wana talo ezanga tashi asopaki on poeta lingio alingi to kufa na masumu alingi te tango nyonso lelaka ete mokolo wana bana nzambe tango akufaki ezali pati ya ki stop na ntina na kolela nayo tango akufaki amemaki bampasi na kolela nayo tango akufaki amemaki mikakatano mamaladi na nyonso asekwaki ayela ki makambo malamu ayela ki esengo ayela ki mapamboli ayela ki benediction esengote eta pangusa ki pi pinzoli amelibota est-ce qu'on dit mettre solo Yesu aseko ki pona yo on dit mi akufa ki paseko ki pona yo on dit mettre mema ki bampasi no nekulusu on dit mettre akufa ki na mikakatana na yo on dit mettre la lamuka ki ngolo bolimu sala mosume kitai kati na yo soki asolo ndimaki betela Yesu mabo haleluya ndimete Yesu azali na bombo yaseko ki pona yo ete kolela na yo ebongwa na esengo bampasi na yo ebongwa na koseka esika zalaki chômage ozwa mosala kozanga kobota babengo mama mapasa esika zalaki ozalaki na bozwi te bozwi
eya esika te kimia ezalaki te kimia eya esika balakelaki yo mabe mapamboli eya ntango asekwaki ayaki na nyonso wana boboto na kombo na Yesu. Santu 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 Nzambe tata mozila ngaya nyonso ozalaki ozali mpe ozala seko na seko. Santu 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 Nzambe tata mozila ngaya nyonso ozalaki ozali seko na seko. Santo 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 Nzambe tata mozila ngaya nyonso tata yo ozalaki ozali mpe kozala seko na seko. Amen. Prophète Nankolo. Amen lingomba. Amen. Boboto bolingo bosemo na nkombo na Yesu. Ese sengo ezali. Yango ana boyoki maloba ya Molimo Santo yamba kokota na toli. Seigneur en esprit ça la kisi isika nyonso mundimi avandi drapeau ezako pepa. Pona ko laksete mundima zana katene isika wana satana koko bouger yete. Mais yebaka lelo soko aux victoire pour nanani toli ya lelo yami bale nkola yiko tala santé ya bandimi masi ya Yesu na nguya Molimo Santo alaksi barin ebele penza bazo korsango na nzoto na bandimi po ezana mwa ebele o bazo nyoko mapona barin lelo na ngol na Yesu masia ayiko sala grâce ayiko sala litato le passé ya zala kape me dese ya munene ayeko peto la bana na ye ko sunga bango pete bazala malamu bazala makasi parce pour la nanzela liloba il faut zala makasi parce nzela eza molai yango ayeko peto la santé na bino ko malelo ayeko pesa kimia na moto nyonso masi ya Yesu na nguya ye Molimo Santo alaksi na église awa bat baza soki 5 menkola alaksi full ya batuti na libanda elingo lobete ata ozana ndako na yo yebakete na molimo ozali awa Yesu masi azotala yo, Yesu masi azako contrôler yo. Et puis alaksi ba enveloppe ebele zako kita nkola abosa na kabana nete. Et loka mabe Seigneur en esprit ça alakisi matoko beba mususu e pasuka. Masi azo senga na bandimi bolemba ka sacrifice bolemba ka pentingote botiola ka pe yangote bokanisa kango butu lokola moi e ko sunga bino poete bozana kate na kimia ego tinda pebo kanisaka muto amona ki passe pona binu ete akwa kosunga binu pete mingi ba négliger yango bande komoni ekulusu na Yesu croix ba musuba kanisa eza lokola mu ali bendo bat batiaka na tolote ezana bandime bele tilelo malgré bazoko ya église malgré bazo tatro bandimeli nkolo ba yebiye mais mingi ba yebiye te croix ezanine ekulusu ezanine eza bolingo na Nzambe oya laksi na kati na moto journal lelo eza kolakisa bolingo Nzambe po Nzamba lakisa na kati na moto ete Nzamba lingi mutu nde na croix ntino moni atiki penza lola ti akitia wonanse akomi mutu atamboli lokola mutu ale lokola mutu ameli lokola mutu mpeto yobiki sama mpeto yozwa bomoi mpeto yozwa deliverance mpeto yozana na kimia ezali kama kosakana te ezali lokola muntu aza muzui asepeli yake nokovanda esika babola ba clochard bazali to banto balala kalibanda bana ndako te bana esika kolala te ake kovanda na bango esika moko po muntu akokango ifaza na bolingo ya bato wana ndenge pe Christ asali atiki lola akitia wana kati na nse anyokwami mpona yo avandi na ekulusu 6 heures du temps. Pourquoi 6 heures du temps pour être à rétablir mutu a bongisa mutu muta zonga na droit ndenge azalaki muta zonga na kimia ndenge azalaki repos ya mutu zonga ndenge ezalaka na ebandeli muta salema 6e jour ya sali 6 jours na kati na ekulusu pour rétablir mutu azongisa droit mutu mutu zonga normal makila nyonso ezalaki na nzoto na ye ezalaki vide po na yo po yo bika po yo zwa kimia po to yo zwa liberté mutu ara yo kobosa na ndenge nini okotiole ndenge nini na makanisi no kotie na sima ndenge nini asuki pe wana te
akititi na sekuna asali 3 jours et 3 nuits pona nini a dépouiller ba démonios o bazako nyoko la bandimi wa botaka te wa zoka musala te wa sala ka bote a dépouiller bango nyonso a bongoli makambo bordonnance nyonso ezalaki ya malédiction a komisi yango ya malédiction pona kolobete tango yo kondimela Christ o mipese epai na ye ata balakaki o mabe ata balobaki biloba loba na nkomo na Yesu Kristo okozwa kimia mpe okozwa esengo yango lelo nkolo ayeko yebisa bandimete Yesu Christ azali offrande azali mbeka po yobika oyebi même na bani Israël bo offrande ezalaki mais ezalaki no offrande bazako bengango holocauste ezalaki réservé entièrement pour Nzambe nyonso il faut batumba yango alors offrande wana po bandima yango ezala ebosono te ezala na tashi te ezala gêne ezala kana mabe moko te ndenge pe Yesu Christ azali Yesu Christ aye na katra mokili pona ko confirmer ye ba confirma ye te aza juste aza na litono te ko bara na jida ye moko mutu atekaki ye à la fin de compte après ko teka lobaki nini na sali mabe na teki moyenge ben passage la ki juste ba principaux sacrificateurs ba eko remarquer penser que oui aza moyenge ben obi ke moi c'est Pilate a lota na ndota bi non mubalu wana na nyokwa mingi pona ye aza moyenge ben na Nzambe passage la ki na mabeta azaki na litono te po yobika poza na kimia oza na kate na sengo pourquoi parce que batalaki likolo na nse muntago yako nyoko mpona bato azate ezala ba ange baki ba esprit bana makilate yango bandeko na Yesu Masia mundimi na nkolo tia Yesu Masia liboso na makambo nyonso grâce na ye ntino yo kaka kombo mususu pesami na bato badika nango ezate tara na mukilo alelo faut mona le mususu ba 7 milliards de personnes mais ezana nkombo ezali kolo ya bankombo nyonso nde nkombo ya Jésus Christ pourquoi parce que musalo ya sala eza musala monene mpe alobete mabolongo nyonso mafuka melaye mususu azate tango za mundimi na nkolo mipese epai na ye lande butu lokola moi nkolo ayebisaki bino ba profeta kala baya bateya basakola moko azwaka lola azate na ba Moïse na ba Abraham bayoka kazaki nkoko na kondima personne azwa lola bango nyonso bazalaki ti Yesu Kristo aye akiti na nse alongoli bango na maboko ya Satan alongoli bango na esika mikakatana alongoli bango na kati na mpasi tango aza kosekwa yango moni aza premier né na ba mort parce que yende muto liboso asekwi tango aza kosekwa asekwa ki ye moko te asekwa na bato kalakala kuta tinda bango ni Israël bokota bamona bilongi na bino po bandibete aza Nzambe yango bandimi na Yesu Masia moko na moko kangama na Christ moko na moko kangama na liloba oyebi bandeko na bino ban Israël akala babika na makila bazalaka na mpasi bazalaka na souffrance bazalaka na difficulté 430 ans ya souffrance ya mikakatano Nzamba yokaki bango po Nzamba ya kobimisa bango abimisa bango na elembo ya makila alors ezalaka ya nyama batie lembo pona kolakisa ke non tanga ange aliwa ya mikakatano ya mpasi ya ko détruire la zako lekabi ko simbe sika wana te parce que moi en Israël azali ezalaki na nyama mais lelo bozako bikisama na makila na Yesu Kristo Seigneur en esprit ça lobiete nouvelle alliance oya sali na kati na bandimi na makila na ye akokoma mibeku na ye na mitema ya bandimi ekokomama edin ko lobete soki mutandimeli Christ makila na Yesu Masia sokoli moto mibeku a Seigneur ekokomama na kati na motema na ye o banomona makambo zako sala kalikomi kilo parce que osukwami ndeko zako tambula liboso ko sana ngoli sute poto komi mutu asika o yoka nan o sokoli
Et ça, le cola muta koti na diso sokolite. Ce qu'on kota na poto poto wasani. Okomi bosoto. Mundi mina Yesu. Makila na Yesu masi sombi yo. E sokoli yo. E bimisi yo. Kozonga lisusu kunate. Kozonga susu na mabete. Kozonga susu na bokesenete. Kozonga susu na masumute oye pese ki on passe pe pese ki on mikatono parce que Seigneur Jésus a sokoli yo pe a petoli yo. Bangulu bazali. Oyo malgré makila na Christ sokoli ye mais azo umelaka na kati na mokili. Ça sert à rien. Bande Nzambe atalaka apparence te. Nzambe atalaka motema ya mutu. Okoko zala no yaka na église. Okoko zala no makila na Christ sokola yo. Mais-il le esprit na yo makanso ezana libanda. Iza lokola ba Israël. Ba bikeki kaka boy. Na makila bobima na kati na Egypte bokende. Mais malgré ba bima ki na Egypte bakei, mais makanso Egypte na kati na bango ezalaki. Mitemo nonge bona kite. Moïse ake na ntingo 40 jours. Lokola makanso na bango ezalaki Egypte basale nini? Basali vodor bakomi kofuka mbele yango biloko bango baboya ki babimisa ki bango na kati na Egypte yango eza na kati na église lelo eza na bele bazoke na banganga bazoke na bamarobu na kati na bandimi ti lelo mais bazako lobete baza bandimi est-ce que bolingo na Egypte est-ce que bobimi est-ce que bososolete makila na Christ isokoli pe esungi binu rien ntino zomona bandimi bele bazolela donc na moni ndoki. Et peut-être que ce le courant à Jésus Massia. Il y a le bête, tout est accompli. Et il y a le bête, tant que vous avez na Christ, nous avons pouvoir dans nous autres na yo. Ce qui nous avons comme pouvoir dans nous autres na yo. Les caméras to esate. Ezali. Il y a le bête, ce qui nous avons zapo na biso, nana kote le mela biso. Personne. Bongi sa motema na yo. Vous allez quoi nguluté. Makila na Christ c'est sokoli yo. Makila na Christ c'est petoli yo. Et commission mutu asika ntino yo kaka soki mutu andimeli Jésus Christ akomi mutu anini mutu asika te makamba kalesa nini eleki paso osi osukwami opetwami na makila na Christ ntino yo kaka makila na yo esombi ngai nkolo nakokende lisusu wapi yo basombi yo matia eloko na kati na mokili abimisi okuna oliokende boye obanu sokozonga na mokili kuna eza passe tek omoni Jésus Christ abimisa kaka bandimi na ye bima sortez talaka na Bible bana Egypte sortez de là donc babima na Egypte babima na makamu na bango na misala na bango na mabeo bazako sala bima l'autre pendeke moko na Sodome lokola zaraki ne lembu na nzamba ebisa ke nini sortez de là bima na biloko nyonso atika bima kuna mabeza li bima na mwasi na abana mwasi akomi na nzela malgré abimaki makanisi ezalaki wapi kaka na mokili na biloko na ye atikaki tala ndenge eyelaki mes chers frères sœurs en Christ mpona kokende molai te makila na Christ esi esombi binu makila na Christ esi epetoli binu et longoli binu kuna boyeba bo reconnaître Jésus Christ boyeba pe kotambola ndenge ya alingi bo kanisaka mpasi ope ya mona pona yo parce que tant yo zonga na kamota na mokili ozo sala makamo eza na kata mokili obakisi su yezo na kata ekulusi abana soko nyoko mapona yo moto na moto bongisa motema na yo tala ndenge ozo tambola liboso na Christ tala bizal na yo tala ndenge oza liboso na Kristo Seigneur Jésus akosepela akopambola moto nyonso amona penza pasi pona yo yango alobaka butu lokola moi ete bosombami na mutuya alobi bosombami na mutuya bokumisa ye na banzoto abinu alobi bosani ni bosombami do soko za chrétien mes chers frères et sœurs en Christ soki lelo bazobengo chrétien c'est grâce na Seigneur Jésus Christ grâce na makila na ye eza yo felete asombi yo kosomo yango alobi vous êtes sans maison bozanda kuna ye donc nzoto na yo wana eza nzoto a Christ alobi ete nzoto a mondimi oyo asombi na makila na Christ eza temple ya molimo mosantu esika Christ avandi donc makamike mike ezangi ntina il faut kobwaka yango
mutu na mutu talela Christ talela Yesu Masia oya moni mpasi pona yo yalo bakabutu lokola moi. Il a traversé les cieux. Il a traversé les cieux. Poya robala yo awa. Peta longolo na mpasi, halongolo na mikakatana. Masia sia yebisa binu mukolo mususa. Eza lokola mutu azalaka na poto. Okay, kozwa mwase kuna na mazima nimba, kuna na bazamba, kuna kutu ya yebi kutu ataki sasa te. Sapato kutu te. Nzele koma makoli komi pasoka. Ah, oyokele ma okay ko longole na kati na mpasi penza ti o memie na kisasa o memie na poto o lakse ndenge ba lataka ndenge ba melaka akomoti ape mu ate akomi pe mu santé. Mobalo wana yoko boza na ye. Oko sundola ye. Soko sundoli oza modi. Yago monaka batu nyonso bazalaka musika ya Christ, bazalaka batu apasi, bazalaka batu amikakatana. Tango zana kati ya liloba na Nzambe, Yesu Christ azo makila neza kopetola yo. Yo monaka te. Ozana 50 ans melongezo ngongondena mutu na 25 ans. Oleki na bo bazana ba 70 ans. Yesu Christ azo petola yo. Ntina masia lobaka butu lokola moi. Ezana mbeka moko te na église eleki nzoto na makila ya Christ babengi yango elamu. Bongango yo kaka bongango église abima. Mais c'est elamu te. Omona kate mutu mususa boya boka tatanga sangeni kaka na ngoboyi abandoni ngana na bolimu. Parce ezo sala opération, ezako zigzabile mabe, ezako petola yo, ezako longola mikakata onions, ezako sunga yo, ezakari kamba ko sakanate. Ntino moni na bo basala ka musala wana. Nkola atika bango banda jeudi kota na église. Bondela, sala ba sacrifice. Bolala na mabele, kolele pa na Seigneur pete nguya na ye ekota na kati kuna isala misala na kati na batu. Muntu na mutu kangama na Christ azanzambe kitoko, nzambe boboto, nzambe ya solo, alingi batu. Alingi penza, soke za pona bongo te, mitu na yo penza ndoko vandi wana. Soke za la pona Yesu lelo yoko zala na vi. Oko zala na moyo, na bomoyo. Oko kimpe batali yo penza mutu yo wana zotamula. Mais c'est grâce à Jésus. Si que Jésus wana yo tiene sikanini, opesi position nini, opesi place nini. Balinga ka mutu na bibebute. Mitema. Bandimi ya lelo, mingi c'est l'apparence. Menza mazangana tena apparence, ne? Ya lobi circoncision ya solo, ezao ya kokata na te, motema. Kozala juif ya solo, ezana bilamba te, ezana kitoka musulite, na motema. Bongola motema na yo, tia Yesu Masia penza na kati na motema, na mpasi na besengo, kangama na ye, landa ye kinosuka, po nzambe mususu lokola ye, azate. Ezana mutu moko te akolingo na mutu lokola Jésus Christ, azate, ata mobali na yo. Lobi soko bela ko sundolo, ata mwana na yo ko sundolo yo. Mais Jésus Christ asundula kote. Na butu na moya zana yo, na natango ampasi. Akoko wanga note, akoipe go sundolote, talaba mabebo zo sala, talaba masumbo zo sala, akoloba pe na mutu te, lobi kuna yokeli yongolo. Okeno ko zo nzamba wa ndengo wana wapi. Yango ayiko soso disabini mukoma lelo. Ndenga uta lola ye lelo iza mokolo bolingo na nzamba mferba. Nzamba lingaka mutu. Nzamba sepena liwa muta masumu te. Yango apesi tolia mukoma lelo. Makila na Yesu sokoli mutu na mutu. E petoli mutu na mutu. Bongisa pe mu etamboli na yo. Tambola pe ndenge Christ alingi. Seigneur Jésus ako sepela pe ako pambola. Kola batela mutu nyos masala ksiba ange belé na kati na église même na banda kuna binu. Et puis alobete saba et kozala fête monene mutu na mutu milengela atoza na kati na ndako oye na kati na lingomba te zala na kondimete Yesu Christ azana kati na yo. Ba mayanga nu esalemaka. Eza ba mayanga ni moko ya charnel te. Eza ba mayanga ni moko spirituel. Ponzama zala ka esprit. Elingo lobete, ozalaka na ndako na yo, ozalaka na Anverse, ozalaka na Liège. Bilinios ozaka keloko moko, bato baza bato esprit, okoko zala na Afrique, okoko zala na États-Unis, mais milimu na bino ezo sangana botindi de bondel. Nzambe pe ayoki pe asungi. C'est un esprit ça laissa wa milinga ya pembe, ezako matalikolo na ndako ya moto na moto. Lipambole ko pesa mawa, lele pa na Seigneur, senga peso mpiko, apeso mobango, apeso kondima. Akolisa yo okangama na Kristo no suka ete mokolo yango kokuzwa esengo onyosa yiki maloba na Kristo abatelango boboto na komona Yesu. Haleluya. Tofukami santu santu santu
Nzambe tata mozina ngwa nyonso ozalaki ojali seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozina ngwa nyonso ozalaki ozali pozala seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozina ngwa nyonso ozalaki ozali pozala seko na seko. Yawa jali mokonja alati nkembo. Yawa alati nguya mpela moko kolata na nkamba. Mokili ezali na makasi ekoningana te. Kiti na ona bokonja chama ikalakala mpenja. Lungwana tango na kala yo ojali. Eya bibale bitomboli mingongo na bango. Bibale bitomboli mwila na bango na makelele. Kasi yawe na lola leki nguya na makele na mai mingi. Aleki mwila na mai na monana. Yawe ona likolo ajali na nguya. Matatoli na yo ejali na solo mpenza. Yawe malamu ete ndako na ejala bule seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozira ngoya nyonso ozalaki ozali po ozala seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozira ngoya nyonso ozalaki ozali po ozala seko na seko. Santo, santo, santo. Nzambe tata mozira ngoya nyonso ozalaki ozali po kozala seko na seko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yawe na bibele mo ozalesila likona nse tata tika komone kumisama tika komone santolama. Tuzungisi matondi na boka no tata na lokuma mwana Yesu Masia. Na bolingono monene ya solo sunga kilibota na mwana Nzambe. Attention makanisi na bango mayela bango ezalaki sepa inoko na nguya. Pona koyoka tolino ya mokola lelo. Tondimi asolo kono nguya sosolisi bango ete soki bazana bomoi soki bazana kimia. Tondimi asolo ezalite pona makiliano mwana Nzambe. Ete makiliano tongisa kona ngoma gologota zaki mpamba te kona nguya. Yangone kiti ngolo na bolibisi na masumu moto mwana Nzambe. O nyonso bako yepa eno bako kime peno kona nguya. O bako ndimelo mwana Nzambe bako bika na sima makiliano kona nguya. Yango yo kufa ki mpamba te tango kufa ki kona nguya. O memaki bampasi masumi kakatona masumu moto mwana Nzambe. Koseko no kona ngono yaki na liseko kona nguya. Memaki makamamala mwana Nzambe. Eyaki na kimia na lobiko kona nguya. Ngola bolibisi na masumu mwana Nzambe. Yango tiketo pambo la baomu no kona nguya. Eza l'évangile sur la prophète mwana Nzambe ba yok nyonso mokolo to nibia solo kona nguya malo ba wane vanda na mitema na bango mwana Nzambe ebo tambo mokama ete bazonga lisuna mabete mwana Nzambe lokola makilano epetoli moko na moko sukoli bango mwana Nzambe ete bakanga mano Yesu Masia ete yoko bikisa bango na mokolo na suka mwana Nzambe na tiki nyonso katu maboko na yo kimia bolingone batela libota na yo lelo bikiro baseko amen. Boboto na kombo na Yesu. Bana Nzambe eske sengwe sali. Betela nanu Yesu maboko pona maloba mokola lelo. Zalana kondima ete maloba mokola lelo. Yango neko petela yo ko kangola yo. Eko peso kimia na molimo kombo na mosuki na yo. Tuna kondima ete Yesu Masia na ngongo. Ete makilana yewana ayokela moto na mnyoso sikezalia ngolu bonako kita ngolu ko limisa mabunga masumu koyokela moto posa moto ndinga zaliko senga ye na ngolu na ye ako kisela moko na moko mposa na ye boyokiango nango ko banga te zana ko nimete Yesu siliko yoka yo makilana wana ya talo ya nguya wezanga tashi zanga lisumu ete yango mokolelo ezaliko sala misala kat na sikezalio ezali ko peso kimia ko kangola yo ko kata ba chaîne nyonso o nyos ozakina maboko na satana ba minyololo ndenge na ndenge na ba mpasi ndenge na nina kolela mokolelo yebete makilani wana se bana ko sala kat na yo na ntinete kangola peso kimia nango bozonga suna mabete bokanga na Yesu Masia bo tambula na boyenge bene ko tambula na malako na ye ete ntango nyonso mpasi yo belelie ya ko mimoni sa kat na yo pa ko sala kat na yo yokiango maika ko baksezalite Yamboto leka na lipambo limo kwa lelo tokozongela pona ba mona ki malamu te to ba ye retard ete litena biso mo kwa lelo ezalaki bongo na mokanda ya Apocalypse chapitre 1er verset akotanga ezalaki bongo verset 5 yango etangama kiboye na kotanga na kombo na Yesu pe na Yesu Masia ye motatoli na sembo ye mobotami na liboso kat na bakufi ye mokolo na bakonsinanse pona oyo alingaki biso pe ya sukoli biso na masumu na biso na makila na ye amen moko na moko asili kolanda ezana mesa mo santo ezana pa prophète na bozino nyonso ete loko moso epesi okimi ezali te eloko moso ebikisi ezali te
ezali nde na makila na Yesu Masiya na nzela na makila ndo biki na nzela na makila ndo kangolami tango zali kolela pe na nkolo kanisa ke kulusu na ye nda nyoka makina ntina na yo ete ntango nyonso tambola kana kobanga tambola na kobanga nkolo kobanga maloba na ye tosa maloba na ye tambola na yango pela mu makoma 100 ndenge lobi na psaume 119 verset 105 yango lobi ete liloba na ye zali mwinda na makolo na ngai pe ezali lumière na nzela na ngai amelibota ili koloba ete tango ozali kotambola na liloba na ye se kozali na mwinda monene na makolo na yo yango ezali koklere nzela na yo ezala bampasi minyoko bamiango nyonso ekomona na mpolele eloko moka mabe yebi koya kati na yo te pamba tozali kotambola liloba na ye yango tika ete maloba wana botambolaka na yango bobatelaka yango ete aleka na kosala kati na bino ete ntango ozali kobelela ye makila na ye oyo nguya ezanga tashe yango ekosunga yo ekobatela yo ekobundelako butu na moi na bitumba oza nango mpe ekolongisa yo oyoki yango mayika kobakisa ezali te boboto na kombo na Yesu bana nzambe tokomi presque na suka lianga na biso moko ya lelo ezali vendredi ya suka dernier vendredi ya mois ndenge kambeli epesaki nzela ete premier vendredi ya mois pe dernier vendredi ya mois esengeli kobelela ba père lipamboli ezalaka yango moko ya lelo ezali dernier vendredi ya mois oyo ya janvier ete lipamboli ekozala na ngonga oyo ezali kosengama na moko na nde motema ezala kofungama pe yambo ya lipamboli tokorapele badroit nkolo bobosana yango te moto nyonso ayebi esika nyonso opesaka badroit nkolo ezala dîme ezala offrande ezala lisunga loyer ezala matondo ya suka mbulo nano bapesi te badroit wana nyonso bosaki te nango po ete kotambola na niongo eza malamu te ya kosepela na yo te nango esengami na yo osaki te na badroit wana nyonso moto nyonso ayebi numero ya compte epesamaki na nzela ya ligne na baforum bisika ndenge na ndenge moto nyonso kosala virement na yo mpe okomi mona yo ete soki eza dime okomi dime soki ezali offrande okomi offrande soki loyer okomi loyer po ete bayeba kodistingue nini otindi amen libota nango kola pambola moto nyonso mayika kobakisa ezali te dimanche lianga nie kozala so en ligne lokola momesano pe dimanche oyo ezali ekozala deux cultes toka korapele moto nyonso ekozala deux cultes pona bandeko nyonso baprofite basangana na nzoto na makila na nkolo pamba te boyebi kaisala apesaki nombre limité 15 personnes mais soki tokotia deux cultes dimanche moko tokokoma na 30 personnes ekozala malamu mingi ete ndeko nyonso asangana na nzoto na makila nango premier culte nde ekobanda na 9h bongo deuxième culte nde ekobanda na 12h nango boyokaki bino nyonso moto nyonso yamba koya il faut pesa kombo na yo obengi disciple masamba opesi kombo na yo enregistre yo mpo na kodistingue banani bakoya na premier culte na deuxième culte po ete bato baleka te tozala déborde te kozala malamu te mpo na kaisala nango moto nyonso kotosa kobenga kozwa rendez-vous na ntina ete mokolo wana oya kosangana na kimia soki oyebi ete opesaki kombo na yo te vanda ozeli dimanche mosusu okopesa kombo na nsima yo kobelema na ntina ete moto nyonso asangana na nzoto na kimia na makila na ye boyoki yango nango mayika kobakisa ezali te tokomi na ntango ya lipamboli moko na moko esika ezali ye kofukama mpo toleka na seremoni ya lipamboli santu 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 nzambe tata mosi nango ya nyonso ozalaki ozali mpo ozala seko na seko santo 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 nzambe tata mosi nango ya nyonso ozalaki ozali mpo ozala seko na seko santo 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 nzambe tata mosi nango ya nyonso ozalaki ozali mpo ozala seko na seko tika ete yawe ayokela biso mapapambola biso atanisa elongi na ye epai na biso ete nzela na yo yebana wanonse mpe kobikisa na yo kati na mabota nyonso ye nzambe tika ete bato nyonso bakumisa yo tika ete mabota nyonso bakumisa yo nzambe tika ete bato nyonso basepela mpe bayemba na nsengo nzambe akosambisaka bato babele na nsembo mpe kokamba mabota na bato awa na nsembo
ye Nzambe tikete bato bakumisa yo tikete maboto nyonso makumisa yo mokili ezala kobota mbuma nango Nzambe na biso apamboli biso Nzambe apamboli biso bato batosa ye kino suka nyonso na mokili santo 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 Nzambe tata mozinanga nyonso azali mpona seko na seko santo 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 Nzambe tata mozinanga nyonso azalaka ozali mpona seko na seko santo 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 Nzambe tata mozinanga nyonso tata ozalaki ozali mpe kozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozinanga nyonso ozalaki ozali mpe kozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozinanga nyonso ozalaki ozali mpe kozala seko na seko santo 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 Nzambe tata mozinanga nyonso ozalaki ozali mpe kozala seko na seko na kombo na Yesu ozali kobimisa Satan molimo na mpindo yo molimo na apostasie molimo ekarema molimo ya tout molimo ya kochola molimo ange de lumière molimo ya piton molimo orgueil ya komitombola molimo ya coutume nazali kobimisa nyonso na kombo na Yesu bima kimia na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazali kopanza molimo nyonso ya mozemba molimo ekomba molimo mibali ya butu molimo ya mwasi ya butu molimo ya masque de vieillesse molimo ya inceste molimo wana nyonso nazali kopanza na kombo na Yesu Masiya panzana kimia na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazali kokanga maloba ya mfutema maloba ya divorce maloba ya infidélité maloba ya mobola maloba ya blocage maloba ya impudicité nazali kokanga nyonso na kombo na Yesu Masiya kangama kimia na kombo na Yesu na kombo na Yesu nazali kobela moto ya molimo mosante ekita ezikisa milimo nyonso esprit de mort maladie héréditaire maladie ya sang maladie démoniaque maladie nyonso maladie incurable épidémie nyonso naliko zikisa nyonso na kombo na Yesu Masiya zika kimia na kombo na Yesu na kombo na Yesu naliko fongola nzela likabo ya molimo nzela ya botosa ya molimo nzela ya bolingo mozalani bolingo ya kosala misala na nkolo nzela ya bozwi nzela ya richesse nzela ya libala nzela ya kobota nzela ya mosala nazali kofungula nyonso na kombo na Yesu Masiya fungwama kimia na kombo na Yesu santo Nzambe tata mozinanga nyonso ozala kozali mpona seko na seko santo Yawe mozinanga nyonso ozala kozali mpona seko na seko santo Nzambe tata mozinanga nyonso tata ozalaki ozali mpona seko na seko moko na moko esika ezali ye singa epai na nkolo loba na ye bamposa na yo nyonso makambo ezali kotungisa yo engebe na lipamboli ya moko lelo ayoka ngolu kati na yo makila na ye moko lelo epetola yo ekokiselo bamposa na yo nyonso moko lelo bondeli epai na nkolo senga senga epai na ye fungola motema na yo lelo eza mokolo monene mokolo na ngolu wanyokamaki mpo na yo moto olobi nini mokolo lelo pesa rapport ya makambo ezali kotungisa epai na ye loba epai na ye liloba moko kolela na yo kozanga kimia kozanga kobota kozanga mosala likabo na molimo
Ozali kosala te. Libala no ekoti mikakatano makambo ndenge na ndenge na mpasi. Loba na ye mokolo lelo. Makila na ye ezali wana. Makila na ye yango na liboso na ye. Asopaki yango mpona ozwa kimia. Loba na ye. Ozala distraite yo na ndako esika ezali yo na libota na yo. Ozala concentré. Loba na ye. Amen. Santo, santo, santo. Sambeta ata mozina ngaya nyonso ozalaki ozali po ozala seko na seko. Santo, santo, santo. Sambeta ata mozina ngaya nyonso ozalaki ozali po ozala seko na seko. Santo, santo, santo. Sambeta ata mozina ngaya nyonso ozalaki ozali po ozala seko na seko. Na mokumba pena mafuta oyo pakoli ngai na memeli yo rapport Ebi sengeli ya bampate. O babelemi epai na yo. Eto mema yango epai na tata. Yango wana nazali kopelela yo. Ba. Tata. Yawe na bibele. Mosali sali kolonanse. Tika komone kumisama. Tika komone $100. Tualiko zongi sa matondi na boka na yo tata. Na lokumu ya mwana Yesu Masiya. Bolingono monene. Ya solo tika kilibota na yo te. Poso mobima kobana lendi. Koma mokola lelo. Otomboleki na bango bateli bango pesi bango pema nzoto makasi. Na bolingono monene. Babosa ni ote mokola lelo. Batiki banjena nyonso. Bakanisi kufa na yo. Yango bayeko fuka marase kulusi na mokola lelo. Tata na lola. Eloko to sengi na yo. Tala liboto yo. Oba nyoko mi mingi. Oba leli mingi. Oma kamandika na mpasa liko tungisa bango. Kozanga nkimya. Yango ba sosuri mokola lelo. Ete zali mokolo monene. Mokolo na ngolu. O tagiseki makina na ngoba gologota. O sopaki yango mpamba te. Nantina na libota hoy. Yango babele mepai na mokolo lelo. Moko na moka ye na makambo zali ko tungisa ye. Na bampasi na ye. Na kozanga kimya. Na maladi. Na makambo ndenge na ndenge. Tata na lolo lobi nini. Yo nyoso bakutana na yo na ntango na kala. Changement kotaka na vina bango. Moto nyoso kutana kano Yesu. Changement kotaka kati na ye. Tondi mea solo moko lelo. Aba yiko kutana na yo Yesu. Na ntera mabonde. Ya na ntera matea moko lelo. Na ntera lipambulo Yesu Masiya. Esike zeli moko na moko. Eza na ndako la yo. Eza na bandako na bango. Bisika ndenge na ndenge Yesu. Eloko to sengi na yo. Loboko na yangu ya. Ekita kati na moto moko na moko. Ete makilano matsanto. Makilano nguya. Wezanga tash. Wezanga lisumu. Wezili makiabo yenge bene. Ya solo kolo. Epetula moko na moko. Ete balie nyonso. O milimo na mbindo. Eko uteza na bakuti. Eko uteza na banganga. Na ba magicien. Na mibala butu. Na basa butu. Na apostasie. Na osense occulte. Ya freinage. Ya blocage. Amen. Ya kozanga. Ya chômage. Yes. Ya kozanga kopot. Na lima solo milimo wana nyonso. Moko la lelo. Makila no kona nguya. Eko ako neutralize yango. Tonima solo kona nguya. Eto yoki kolera moko na moko. Moko na moko mwana ntem. Asili ko pesa mikumba na ipa na yo. Eza na libota ne kolo. Yo lobaki soki moko ndimeli. Libota meko biki sama. Tonima solo mwana ntem. Na kondima moko na moko. Esike zali kona nguya. Ete libota mwana ntem. Ezo akimya. Tala coronation na mboka Belgique. Tobosi na ngote Yesu. Topesa na maboko na yo. Koma na momo na yo. Yele docteur na yo. Opesi mokumba. Na basali nyos. Kona mosali na suka. Bango nyos. Obatela bango. Osunga bango. Basalo mosala. Katina nguya molimo mosamba. Tala kolore nguya. Baombu nzambe nyos. Koma na ba apotre na yo. Yela ba prophète. Yela ba docteur. Ba évangéliste. Ba pasteur.
badiaka na diagonesse badisipe basi lokola mipali bango nyonso kona nguya na korosa Belgique na maboko na yo ba département nyonso ya na pastoral ya na prophétie ya na dos ya na jeunesse ya na patrimoine ya na nzem ya na chantier na yo ya na sacristie paroisse na yo ba département nyonso to pesa na maboko na yo eloko to sengi na yo ete kolona nguya mosala na yo ebota mbuma ete bandimi na yo nyonso obaza koyepa na yo obaza kondima na yo obaza kolanda yo bamona loboko na yo baso akima mwana nzambe baso sola ete ozali nzambe na bomoyo na tim konskate maboko na yo sito sengi mabe olimbisa sito sengi malam kona nguya peto bosa ni te mwana nzambe mo banisa ngoma representer legal o kolona nguya pesa ki mosala mwana nzambe wazali ko kamba mosala na yo ko bana na siège simple timo kili mobimba ko tikete mwana nzambe azali lenge ko kolona nguya olati mbo mwana nzambe ete mosalo pesiye yo moko kambaka ye ete mosalo mwana nzambe ebotuma mokamo ba mama nyonso kona nguya obazali ko sunga ye na mosala hoy na ndima solo kona nguya eza na département dos ya na jeunesse mwana nzambe bango nyonso kona nguya sunga bango mwana nzambe mosala na yo ekele liboso na toskatu maboko na yo so sengi mabe olimbisa kasi to sengi malamu no to sengi te to sangisi nyonso kata libonde ni monene o yonkolo lakisa kibiso te tata na biso oya likolo komona yezala bule bokonzi na yo eya mokano na yo esalema nanse lokola na likolo pesa biso kwanga ekoki lelo limbisa biso nyongo na biso pela moko pe tolimbisi bango na nyongo na biso kamba biso katna komeka matin kasi pikisa biso na mabe amen santo sambeta ata mozilanga nyonso zala kozali sekondanse santo yambeta ata mozilanga nyonso zala kozali sekondanse santo sambeta ata mozilanga nyonso zala ki ozali pozala sekondanse mapambo santo sambeta ata mozilanga nyonso ozalaki ozali sekondanse santo sambeta ata mozilanga nyonso ozalaki ozali pozala sekondanse santo sambeta ata mozilanga nyonso ozalaki ozali pozala sekondanse tika mapambo bino tata na ngona mona yesu masiya makena libota na yo esunga bango lelo bikino wa seko amen esika ezali otombola loboko ndeko mobali ndeko mwasi naliko pesa mbote pe na kotelemisa na komona Yesu telema lokote tokona ope tambolaka ubiki na komona Yesu betele Yesu maboko mokonzi Yesu yokela biso mawa eloko nini tokosenga lisusu
makilano ya talo oyo sopaki mpo na biso. Toza na moto mosusu te, yoka libondeli na biso epai na yo po ete yo mobikisi, yo mosungi, yo nyonso na biso. Mawa Nzambe yo, sengi mawa na yo na bomoi na Yesu kotala mabe na biso te, yokela biso mawa, biso tozali basali na yo, yokela biso mawa, biso tozali bandimi na yo, yokela biso mawa. ya Yesu yokela mboka mawa, likambo nini esilaka te, lisumu nini ebimisika okolo oyo koki kolimbisa te a Yesu nanga. Biso bamama na yo lelo tokolela po toboti yo, toboti mokili. Yoka mawa, yokela biso mawa, loko ezali bokoto na yo. Toza na moto mosusu aotela biso mawa te.